namo, kurera namo. Bonjour, mbote mingi na bino situ ba ebolinga kama mama Elia nitu na pesi bino ba mbote ba ebwe habari zenu mavimpi maluka imoyo. J'espère que bola muki malamu. De mon côté ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawala musibiso na makasi ebino na côté na bino bola muki ndenge nini. Kaka ninga na loba ke kola kola muka eza habitude te ko bima ko zonga ko eza habitude te ko passer journée pe eza habitude te na yango to zaka toujours reconnaissant na Nzambe tata na Nzambe ya mawa na Nzambe bolingo oya bateli biso pe apesi biso pe mayabo moye. Kasi soko yebi koza moto obondelaka ko bondelaka apona yo mokote tango za ko bondela kanisa ba yebasa na ba hôpitaux kanisa pe ba mususu bazana ba prison bakangami par défaut kanisa ba oyo nyonso tu bazana ba problème ya ndenge na ndenge obonda pe pona bango parce que Bible bina biso ete priez les uns pour les autres et surtout priez aussi pour vos ennemis. Mingi na lobaka so za mutakanda kotala ngai te poko seplano na ngai te so moko za muta motema keto o muta motema likundu o za muta motema ngai kotala ngai te po oko sepela na yo na ngai te surtout yo na ye kuna. Merci mingi na bino nyonso to bo disposateur na bino pona kotala to pona koyoka ba bino maman Hélène Nitu. Merci na ba abonné asika na moni boza ko s'abonner. Alors bande ko partager ka pe ba émission na bande ko mususu o ba yebi chaîne na biso te ba ko ka pe ko yeba chaîne na biso. So ko tala émission ko tala onka pona yo moko te. O tala émission kamati o kaboli pe na batu mususu poso ko kaboli te batu mususu ba ko yeba ndenge nini. Na pesi merci mingi eza na ba mama Londres ba benga ba lobi ba émission so sele biso mikolo toli a pete. Vraiment eza ba émission malamu toza ko se retrouver na kati ba émission oza ko sala mama moko ebisinga labi maman Hélène Nitu soko yebi ke na émission ya toli ya pete na sepeli makasi na likambo o lobi ke bo pesa ka ba paya masanga ya ndambu te ko pesa mutu mai ya ndambu te. En tout cas, lobelinge loko oyo na kanisa kate na vina nga. Na zaka siki bapa ya baye na ye na mulagi to suto fungola ki deja na yeba ki te kezala kamabe. No fungolinga misu continue kende liboso na toli na yo wana ya pete. Merci beaucoup na bande ko na bra toujours que émission nga eza pona ko bebisa te kasi ezala kande pona ko bungisa. Lelo tozo solo la likambo ya batu oyo toli ona okende ko pesa boko yo kangai ndenge na koloba na suka na wana kopesa toli soko zui ya mutu ozui eloko ya mutu ozui eloko ya mutu na kati ya mboka poto toza na mboka oyo ezaka facilité mboko eza facilité po mboko oyo tozalaka toke na banque osolo na conseil babi moyen to pesa yo ezate kasi soko ozui mutu ndeko na yo congolaise asalisi yo na tango oyo belelaki na tango ozalaki nango te moninga abimisi apesi yo na nsima nango yo tourne kaza kokoma ngando makala moto na mutu na yo avant tokota na kati ya lisolo bandeko nanga na musala oyo nga nasalaka service traiteur la providence soko yebi koza na fête na yo olingi fête na yo bonga ezala kitoko ko hésiter te bengo be maman Hélène Nitu biso tozala kaka balambi lelo bolepe lelo na yango na okende ko lakisa bino service traiteur la providence botala nga maman Hélène tune na saka musana nga simato ya kokota na kati ya lisolo ko zapete lelo toza ko beta lisolo ya Kidianfuka boyebi ke Kidianfuka aza moto oyo afutaka nyongo te nde to benga kana biso ba congolais Kidianfuka totana la providence apo tozonga na kati ya lisolo ya mama oyo ya Kidianfuka. Service traiteur La Providence, Maman Hélène Nitu. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros.
C'est la spécialité du service traiteur, la Providence. Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous. Les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer. Maman Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolier Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Voilà, bouti bon côté dans mon service traiteur la Providence. Car quand on a le billet, balambi lelo bolier pekaka lelo soko chetembe. Ya ko pesa biso musala okomo ningi nini toko sepelisa. On mena le baka toujours que na kokoka ko sepelisa client à 100% te pour na nzambete, mais na ko sepelisa on a 98%. Pour 2% on a to tikele nzambe pour nzambe nda sala makambo ezalaka parfait. Toko tale na kati ya likambo oyo toko vandela awa. Toli ya pete. Toli ya pete yango nde mikolo toza kosola mingi toli ya pete. Ezala ndeko moko ya mwasi na kati ya mboka na biso ya France. Ndeko oyo ya mwasi bazalaki na moninga na ye basalaka likelemba esika moko. Ndeko bamesana na moninga ndenge basalaka likembe pai moko bakosala likelemba bamesanaki makasi na kati ya likelemba na bango. Alors, ndeko oya mwasi, fana lukele kombo po Madede, voilà, Madede. C'est comme Madede, hein? Mon respect, bah maman tout ça, c'est Madede. L'obito zakina Mantanga. Les toi na Madede. Madede, azalaki na problème ya mbongo. Madede, a sololi, moto de Madede, moto c'est comme ni. On a eu une histoire vraie, hein? Boche la ngote mbete. C'est comme on dit. Ça va mon appel ça va te combo histoire vraie, non appelle ça ba combo, hein? Mon défi à Madede. Mon pesi, c'est comme on dit. Mon pesi c'est ça combo son verre. Parce que on monte celle ça son verre, voilà. Tu peux c'est Moïse casse. Moïse. Mais bah si hein. Tu peux c'est Moïse comment en suka Moïse ya mwasi hein. Madede a sololina ma Moïse. Abina ma Moïse nenge na zawa. Na lingi na banda commerce. Nenge na banda commerce na ngana tinda ka biloko na ngana Chine e ya ana poto na banda kosa nini koteka. Na yango naza na posa odef sanga 2000 €. Qui Chine to Turquie? Qui Chine? Entre Chine na Turquie. Maman gana mbale. Ma Moïse alobi Madede problème ezate. Le kola pe na ute ko lia likelemba na zala mbongo nanga ya likelemba. Problème est na koki ko defisa yo po ngai likelemba to salaka na bino ezaka awate na zape na makelemba nanga mususu na salaka. Problème ezate na koki ko defisa yo loko zoke na ko banda commerce na yo problème ezate. Defisa ngai 2000 €. Wana Madede muta defi 2000 € ya ma Moïse. Ma Moïse akamati 2000 €. Pa. Ma Moïse alongona ndaku na ye muka ke kotikela Madede mbongo na kati epa na ye. Atanga pese mbongo mwana ya Madede pazaki na mwana pe témoin ya moni ndenge nini ma Moïse ali Madede mbongo 2000 € apprécié. Wana senga ki po asala nini abanda commerce. Elle est qui moi une semaine deuxième semaine. Loko la Madede ayebi ke ma Moïse ya ana mbongo mote mama Madede zo tungisa kaka defa mote mama Moïse zo Madede zo kokata zo munaka
ma Moïse abaki azana mbongo ndeke ka kodefa eko tombeke na espace ya 2 mois na espace ya 2 mois pour 2000 à liboso ezaki pour na commerce na espace ya 2 mois kaka ma deda azongeli su ma Moïse ndenge nazawa ndenge na sala fête ndenge na sala fête moko boye fête wana eza surprise yango wana nazala posa odefisa ngai 4000 euros. Ma Moïse alobi te 4000 na kokopesa yo te. Po mbongo wana na cheki yango déjà na compte. Oyo na tikalaki na cheki na compte. Loba na koki kosunga yo na la moitié. Entre-temps, ma Dédé a déjà na nyongwa 2000 pour banda commerce. Ayesu ko senga 4000 pour azosala fête. Fête moya surprise. Ma Moïse abi na kokopesa 4000 te. Soko pesa yo pombongo eza déjà na kati ya compte. Soko pesa yo na kokopesa yo susu kaka 2000. Ma Moïse alexi 2-3 jours akei na compte abendi liboso 1000 aki abendi susu 1000 esali 2000. Asimbi susu nzela akei tie pa ya ma Dédé. Tala motema ya Moïse. Moïse sauveur. Tala motema ma Moïse. Ma Moïse akamati sous 2000. Akili sous pas ma Dédé. Kaka témoin mwana ya ma Dédé. Azu 2000 wana abakiseli ma Dédé. Apesiye 2000. Donc sali ke 2000 azoki liboso na espace à 2 mois abakisi 2000. A combien na ngo ya Moïse ma Moïse ya 4000 euros. 4 1 2 3 4000 euros. Awa na Paris même là Paris 4000 euros. Mikolo batu bazolanga masolo batolia pete tozo kindika malembe batolia pete batu basi ba yelinge bele nazo kindaka malembe par jour tozo ka moins 2 tozo ka depo eza ebele. Pour maman mo aussi à Londres et papa seki nga yaye tozo la nanu yeto tozo na pourquoi to kana nu ya batu à Paris na ponga daza mutu ya Paris. Ma Moïse azeli mbongo wana siko ma Dédé akomuna ningo ya 4000 euros. 1 mois, eleki. 2 mois, une année. Ma Dédé. Alors qui ma Moïse que ce qui n'a pas l'année li malanga na kozongi solo mbongo oyo noki. Pour ngani na zana li kelemba ya munene. Li kelemba munene na lela kayango 10 000 euros. Na li kelemba munene na leka 10 000. Mais le kona mikolo li kembe kokite yango na défi. Tant kanga na zo li kelemba na ngai. Na zo peso 4000 na yo. Ma Moïse pe kimia mwana botosi avandi pe kaka. Oh, ma Moïse atala bade. 6 mois. Likile mangone ngate. Une année koki. Ma Moïse abe. Ma Dédé. To komi na une année mbula mobimba. Mbongo na kozwa mkoloni. Kobanga te na pesa yo. Kobanga te. Ngazali ke mamnene. Kobanga te. Na pesa yo. Oh, kobanga na yo te. Na pesa yo. Ma Dédé a se soucier quand même pas. Kolobaki nazala nyongo ya ma Moïse. Loko ana na futi nyongo te. Na benga ta ma Moïse. Na se excuse que non. Ndenge za wana no nazwi mbongo te so nazwi. Eloko te. Ma Dédé vanda lia mbongo kimia. Comme si rien n'était. Comme si rien n'était. 4000 euros na Paris. Comme si rien n'était. Ma Moïse sera vendu 1 mois le kitanga benga ma Dédé. Obe na baki na kobenga ote azala nanu likelema ngona no nat mutakolia likelema epite mkolia likelema na tuna na mama biso likelema soka ko pesa nga likelema na mwa nini. Ma Moïse alobi o. Bongo yu mutakolia likelema o yebi mo olia likelema te na benga nanu mama Noela na tuna mama Noela soki na kolia likelema mwa nini soki na leka likelema na ko pesa yo. Bandeko. Ma Moïse azeli lisusu. 1 année et demie. Ma Dédé. Likambongo nini. Mbula moko na ndambu. 4000. Bande konenge zala kaka. Nakati ya ndaku. Mobali a checké na nou mwa muke ba compte. Parce que couple oza na transparence. Eza couple o ceux qui mwasi azala mbongo, mobali azala mbongo, mwasi ayebi ke mobali nanga kotira autant, mwasi pa yebi ke mobali pa yebi ke mwasi akotira autant. Ma Dédé lobi ke tango atia ali kelemba, il y a des moments
oyo ke aza prêtre pour acha likelemba ayebisi papa abana na yeke papa abana likelemo na chaka awa lelo naza nango te tchelanga likelemba papa abana saka ni achaka siko papa na bana akomaki na besoin mbongo abisi madede naza na besoin ya mbongo moko boye po fona sala likambo oh mama Moïse atali likola tali na se mbongo ya pesa papa na bana ezate po mbongo esala nini ekenda na maboko ya madede madede banda zombongo ya bato abenga kata kolombongo te po asesukiza ata ke non tokomi une année demi boye eloko teko avanda na ye lolendo na lolendo na lolendo me nyongo afutaka te 4000 euros azofuta te mama Moïse atalabi na boyi problème na kati ya libala na ngai malamu na yebisa mobali na nga vérité ke mbongo oyo na defisa yango madede po mobali pa yebi madede avandisi mobali na yebi en tout cas mobali na ngai ndenge naza awa na defisa madede 4000 euros ndenge tokomi bo une année demi yango oyo madede azongisi mbongo te yango monike na compte kuna na mbongo te po mbongo na defisa madede une année demi mobali asiliki akamati téléphone abengi grande sœur ya mama Moïse abi yaya soki na siliki mobali mabe mwasi nini oyo akoki kobimisa 4000 euros adefisa mutu sanke nga mobali na ye na yeba ya lobi adefisi na adefisi mama moko boye bazalaka na ye adefisi ye 4000 euros est-ce que okoki ndima yango 4000 euros ezate po mama Moïse adefisi moninga na ye mbala mo grande sœur ya mama Moïse abengi mama Moïse abi mama Moïse okosa likambo boye ndenge nini bato bazaka bakidi ya mfuka 4000 euros ki odefisa wana mutu moko odefisa ki yango nani moni mwasi mo botozane madede mbongo defisa madede akenda sangwa bidefa kidi ya mfuka madede kidi ya mfuka tala kutu madede wana azalaka na likelemba moko boye na batu babengana ye kutu kobengana na likelemba parce que achaka likelemba malamu te yeso kakotika na likelemba omona mutu aliboso achete ya mibale achete aya kozongela bino ale aye kosenga obopesa ngana lia ndenge nini yo likelemba ozotete bapesa olia ndenge nini yo ki kopesa madede mama batuna kananu bayoki kopesa madede ebela mbongo boye mpona nini ebela mbongo kende kodefisa mutu moko ya solo wana tala siko mobali na ndenge asiliki luka mutu oyo yebi ke boyebani na yo na madede boza bani en commun yebisa likambo oyo ponga na ya na yo na okota makambo te luka mutu bino boyebani ami en commun akende kosengela yo mbongo wana epa ya madede nde bible bana biso ke soza problème na mutu avant kende komema ye epa ya banzuzi to na leta oluki nanu troisième personne bo vandi bo sololi so boyokani te wana boke na leta mais so boyokani na bino bokati makambo sala te makambo sili mbala moko mama Moïse a contacté mama moko bayebani na ye na madede a expliqué problème talabo nde kwana ke ipe ko sona madede madede nde nazabo mama Moïse ay komona nga ay ko ebisanga ketala au defa 4000 euros 4000 euros yesu koyo mobali na ye azana besoin ya 4000 euros wana yango ay ko ebisanga na yebisa yo ke to komi déjà na to quelqu'un na 2 mois pour te ça 2 ans to quelqu'un na 2 mois pour te ça 2 ans obenga ka ete eloko te kaka ye muta benga ka ye muto zo devoir mutu ole yo zo ka le devant benga ka mutu wana o se excuse za na mbongo te mo vandi na yo nganzami na kiti ozo benga kolombongo te kolombongo il faut mi pesa ka la peine ya ko benga ko eske bavanda abongo na moninga ko yaka ka ndeko wana ya misatu wana to benga ka ndeko wana Angélique po azala kwa ange ko yaka ka Angélique ayiki ko swana madede madeda lobi ndeko kende koluka kimia Angélique madede asilikeli mama Angélique
Maman ngo etali te. Wana za sungi. Po ni abi mama. Koto ke ndeko defela mbongo nga nazala kite. Bible lobi na biso ke avant on mema moninga na yo na miso ya l'État. Luka 3e personne bosa nini bo luka kimia. Yango nde likambo mama Moïse asali. Siko yo obe nga sungi po nga na sali nini. Mabe na nga na kacha ozapta bo defisa na ki mbongo nga nazala kite. Ba Kolombongo opa yo defa ki mama Moïse moto yo komona nga lobi na nga ke na ya ko solola na yo na faire réfléchir yo pona nyongo rumeli wana nde toloba bo nyongo sali 2 ans mbula mibale. Mama Angélique azongiseli mama Moïse alobi makambo yo na kota nga lisusu te na boyi na nga parce que mama Deda lobi oyo eza sungi abi oza sungi ndenge ni yi mama Dede na benga ki ayambanga na téléphone te soki na bengi atina nga je te rappelle a rappela kangata yamba kangata loko mon côté ngala comme déjà na problème na mobali na kati ya ndako tala mobali ki ko benga na grande sœur abisenga ko kota makambo yo te ye yebi mama Dede bien mama Dede azaki dianfuka mama Dede musana ko defa ko futa na matata alors loko les a relation na ngala mama Dede abi akokota makambo wana te nde pai oyo mobali ya mama Moïse ayeko telema su telefone abengi mama Dede oui ezali ngai mobali ya mama Moïse nayeko luka yo na bengi yo pona kosenga yo mbongo 4000 € oyo mama Moïse adefisaki yo toza na besoin nango tolingi kosalela mbongo wana. Mama Dede, comment on va dans la mbongo ya mutu pendant 2 ans? 2 ans, 4000. Yo kama loba ya mama Dede. Hey, batu bazar. Mama Dede alobi. Ya mona kinga na ikina ndaku na yeko senga ye mbongo. Nga na yeko senga mbongo ndaku na ete. Et puis, tango o senga 4000, apese nga 4000 ba monte. Apese kinga 2000. Mon bala bi oui. A expliqué que 2000 a espace il y a 2 mois. 2000 espace à 2 mois d'après ce qui est mbongo wana. Donc ils ont ça là yo 4000. Nazana besoin ya mbongo wana. Na tikelo mikolo mingi te opesa mbongo. Yo ka réponse ya mama Dede. Loba na mwasi na yo. Lokola ye akende ko bisa mama Angélique. Mama Angélique a kosenga ngambongo wana lokola pa yebisi yo loba na ye soki na futi mbongo na ye na kolobisa ete tim kona kokufa tili wana nga na kolobisa lisusu mama Moïse te na kolobisa lisusu mama Moïse te tili wana nga ye mama Moïse na kotika kolobisa ete na kotika kolobisa lisusu mama Moïse te tili wana nga yo kama Dede munoko makasi. Ma Dede ayebisi mobali ya mama Moïse ke. Yebisa mwasi na yo. Lokola ya lobika likambo epa mama Angélique ayebisi pe yo likambo po yaki abiso mibale. Yaki likambo ya ngana ye. Lokola yebisi mama Angélique ayebisi pe na yo soka na futi ye kambongo na ye. Na kolobisa lisusu te tili wana nga na kotika la kolobisa kalisu mwasi na yo te. Ya lobi wana eza problème te mama o lobi te ngai kaka 4000 azo chape munoko me 4000 nango aza pe nango te opesa mazo chape munoko akomisa akutani kaka na mama Moïse na nzela elongi na mupanzi so bakutani kaka ata na matanga elongi na mupanzi bakutani ata na fete elongi na mupanzi asumba na nganda aboma relation ki dianfuka bi defa. Est-ce que ça la rabo bavanda bongo na moninga? Est-ce que bavanda bongo na moninga? Alobi ke na kolobi saka lisusu mwasi na yo te so na futi nyongo azwi téléphone abengi mobali ya mama Moïse. Oh makambo ezaka makambo na biso me mobali nanga aye bango te. Ya lobi oh
Dans mon bal na ya yebite que yo zo devoir ma Moïse 4000. Oh yebite na lingite ayeba boyo ko milangal ba ngai boyo bipisa ngal ba ngai na lingite yebe ma Moïse ata pisenga mbongo ya mona nga ndaku ne ngala kena na ndaku na ete ye mutele kinga mbongo na ndaku na ngai na lingite ye ma Moïse alobaki o ana mbongo ana loko sela mbongo ngote yango wana ngai na yebseke asoka koko defisa ngai adefisa nga peso mamote mbala bi oui na détail. Adef c'est qu'on a nos 2000 pour ça la commerce, avec solo 2000 pour ça la fête. Vrai ou faux? Est-ce qu'il y a le kuta? Donné tout le babouye. Ma dédé, ça fait 2 ans au mois de mars. Ça fait 2 ans et 4 mois. Mbongo abatou. Non, mobile nangaye bate, mobile nangaye bate, mobile. Mais mi kiti ça. Calm down, calm down. Yango nga na esiko na toli ya pete. 1. Ceux qui osent na kati anda kwa libala. Oza na kati anda kwa libala. Et que vous va na transparence na mobile na yo. Atozui crédit na banque. Linga mobile ya yeba tout peut arriver, on ne sait jamais. Kolala kola mkeza habitude de. Ato ozo crédit na banque linga mobile no yeba ki nongo zawana ozo devoir banque mbongo ozu mbongo pa ya moto et surtout ba somme bongo ba mo loko ba 100 euros ba 200 ba 300 400 ça passe mais pas 4000 1000 2000 3000 4000 1000 2000 3000 et 4000 atayo moko. Et pourtant, ma dédé, aza incapable ya kodefisa mutata 100 euros, ma dédé. Aza incapable pour ça mutata 100 euros. Incapable. Toli ya pete. Soko za na nyongo ya mutu. Kozela kate mutu na banda kobenga reklamaka nyongo na ye. Zala na bomoto. Yonde benga ka kolombongo. Ndeko nanga fana pesa mbongo le 30 mais na mo le 30 na kokite na kopesa yo le 10 mutu wana akokitsa motema ba ana volonté akopesa nga loko azana le 30 te le 10 akopesa ngai kolombongo akosani akokitsa motema mais kozela kate kolombongo banda kobenga yo pone za sabotage yo za nyonga mutu na mutu fa banda kobenga yo ndenge nikasi mbongo nanga te wana eza kozanga bomoto muto azana bomoto te nde muto asalaka ndenge wana eza malamu te mutu nyonso to azangaka oui mutu nyonso azangaka kasi soko okei kosenga na moninga otie loboko na se moninga tie loboko likolo loba nzambe merci zala pe reconnaissante zala pe na bomoto ya koyeba ko rembourser 4000 euros eza mbongo ebele eza 3 mois ya salaire muto azaka 1000 euros azana eza 4 mois ya salaire muto azaka 800 euros eza 5 mois ya salaire muto azaka 700 bongo muto yokutu azaka RSA 480 4000 euros sali combien dis-moi te tozalaka na bomoto après to baba congolais to rabat malamu te to li bandeko to lingana te to salisa na te na mbuko ya Paris mutadi sa 4000 euros 4000 tango za na besoin au sengi mutu apesi 4000 mais mutu bongo faut vraiment na mabonde na oyi sanza me pambola e batela e pesa vi mulai poto na zona besoin ko defa na kenda defa nga lisusu to yebaka kovanda na baninga okamati kolombongo kangisi enemi yo mutu ozo devant mutu kangisa kolombongo est-ce que ça na sens yo za mutu akomikitisa epa ya mutu yo za ko devant fo mikitisa pa na ye okomi kutana kolombongo elongi na mopanzi okutana kolombongo apeso mbote oh bizale nini wana ba jeune nini wana ce n'est pas bien bandeko nanga toli ya pete mutu yeba komikitisa mutu yeba koza na reconnaissance ceux qui moninga apesho ata mulanga verni oyo eza na ka 1 euro verni kakoyo eza na 1 euro so moninga kabelo ata verni oyo pesa merci
loba na nzambe bakisele so ba vernis belé place oya kabelinga vernis ya ba bengi reconnaissance lolendo eza nango na tina te zala pe na lolendo zala pe nango bongo yo lolendo ebele ki dianfuka bi defa omonte ke lolendo ndeke na mai epai moi singa bijou wana eza soki 1000 euros so 1500 oteki ate moi singa chaînette wana oteki yango futa nyongo ya bato o bato so basi babebani likambo ya nyongo mama bato so basi babebani likambo ya nyongo esili oletaka gourmette mobo ya 500 euros ndenge ma Moïse alobi kende na gourmette na 500 euros teka yango moi singa na kingo ya 1000 euros teka yango futa nyongo batu muto lobela ko nyonso mabe bible bibaloba mabe pona kasi bakuto na mabe te so bakuto na mabe wana ekozwa esko tango muto azolela tango nyonso nyongo na ngai na DFC 4000 wana nga na DFC 4000 wana nga alobi akolobisa nga lisusu te ti mukolo na kokufa mama madede nalobelo na Kikongo nalobelo na Chiluba nalobelo na Kisakata naloba na Kimbala na Kimongo to na Kimbuza madede tika bidefa sango na yo panzana madede ba nyongo eleki yo mingi madede ba nyongo eleki a partir ba nyongo yo zama ma Moïse eko découvrir ba nyongo za nango ya bato ebele madede lolendo no ya bomwasi obwaki wapi zala na transparence soza ko defa mbongo soki mwasi ndeko mwasi ozo defa mbongo yebisa na mobali na yo loba mobali na nga ndenge na zawa nana mwa mikakatano kasi nalingi na defa mbongo epa ya ndeko moko toyokanaka ne malamu mobali no ayeba ke ndenge toza boye mwasi na nga aza na nyongo po soki ata telefone ekomi ko ozwi telefone otie na vibraire omoni ka numéro okati omoni numéro okati olingi koyamba su telefone te okomi na tension ebelisaka mutu motema tension esitindaka mutu akende na AVC okomi na tension po su telefone esone omoni kaka eza numéro ma Moïse okati eza mobali ya ma Moïse okati eza yana ma Moïse okati eza mama Angélique okati pona nini mobali asali ni ayeba te eza malamu te soki koko defa bamongo basoma bongo linga mobali no ayeba po mobali no kopesa makanisa baki madede oyibi koza mbongo ma Moïse 4000 moi oyo longola 1000 futa ma Moïse olakisi moi moko moni pe moi oyo longola susu 1000 futa ma Moïse malembe ma Moïse apesa ko 2000 fois 4000 yo to zongisele 1000 ekozala mabete parce que boza na bozu moko te madede capable ko pesa 2000 mala moko au bout de 2 mois 2000 mais yo za incapable ya ko pesa mo mutu so kasi ko za incapable pesa ta 1000 pour batela lolendo o batela dignité pour battre ko ba madede boye bozo kangela baninga musu banzela po tozaka na ba problème po toza batu wana kangela suba ninga musu nzela mutu ngake ndo defa boye te bandeko na pesa mama moko boye mbongo na ngefingisa nga moko mama na yebana nga timkola kokufa akolobisa nga susu te mbongo ya batu madede bible lobi baloba mabe pona bakuto na mabe te kasi bakuto na mabe osali nini lisumu to yeba kovanda na kati ya baninga to yeba kobatela ba relation to yeba kobomisa ba relation mutu aloba zanga mbongo zala na bato akosi ya te zanga mbongo zala na bato zala na mbongo zala pe na bato okoko zala na mbongo sopoza na bato te eyaka problème zala na mbongo zala pe na bato yeba kobongisa esika oyo vandaka na baninga nde kozotala nga yeba kobongisa yeba kobata relation eza trop riche soko ozobatela ba relation te ndeko mukoleza kovanda bandiko mcha si je savais bato yo bavivaka na je m'en fous tango makambo koyelaka bango bakomaka si je savais so nayebaki biloko mibali ya bato lolendo bazaka je m'en fous et puis bazaka na si je savais madede futa
futa nyongo. Futa nyongo. Mambo ba nyongo. Soki tina ba TikTok okoyoka ngo ya modele na modele. Madede. Futa nyongo. Bandi kwa za amato ya koyoka. Babela mwana wa mutu wa mufa wa teleja. Oza amato ya koyoka ayoka. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzambi kalusaku muna. Nzamba nubesha bana betu bonsi boka matabi pwe madede madede mwesi abunga kana na lolendo boete madede mwesi abunga kana lokuta te madede nzembo komi kaka boya ko bomelanga libala kasi madede futa nyongo ya mama Moïse po koma na kimia sonote motema moto tension. Peut-être j'ai des jurys papi.